propre mère ainsi qu'à toutes les mères du monde. Je ne peux pas manquer du respect à la très distinguée première dame. Si quelque part les propos auraient vexé la très distinguée première dame, pour qui j'ai beaucoup d'estime et respect, pour preuve mon compte Facebook. Je lui demande sincèrement pardon. L'éducation reçue de mes parents ainsi que ma religion chrétienne ne me permettent pas de tenir des propos désobligeants à l'endroit des parents. Chers parents, veuillez me pardonner. Soki aza na baniongo na bino akofuta. Tala ngai nakola na bomengo sako ya 5000 dollars moto akobangisa ngai te na Congo awa. Ngai nasololaka na mama Olive Lembe boni ko ye Denise nani yango aleki ngai na bote sia kebaka eh? Bokebaka na bino attention boni ba grimace pamba boye bino botala ngai bien naza capable ya kokoma mpe première dame de la république mpo naza mwasi kitoko boni ko kongo ebandi lelo eske kongo ebandi lelo biso te toyebisa nde bakela soki mpe denise wana elongi ya mabe mama olive asakaneli ye mama odete mwasi yango asakaneli ye na ngai akeba na ye Akeba na sina otete ba base na ngai electoral ya Mbujimayi bawolola bango bakoli na ba policier bakoli na ba policier yango mosala nga azala gouverneur bakobanga minduki te nalalaka na minduki ngai bayebisa bakonzi na bino soki papa na biso aza na baniongo na bango akofuta bango mpo aza na mbongo ebele kebaka Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Non, tosala video moko siko bandeko. Mais tellement kanda ezomata ngai makambo na ngai naloba no nasisi yango te. Mwa mwasi oyo opesa yango ebombanaka te makambo ebimi deja. Mama wana soni te hein? Wana soni te ndenge oza wana vraiment. So nga azaka yo na nga naloba te. Nenga naloba kutu eloko te parce que namoni oza moto ya liboma. Namoni vraiment oza moto ya liboma na makambo eleka na kati ya famille na bino. Hmm? Mama famille eleka na kati ya famille na bino olobela yango te. Oloba te okipa te mais olingi kaka oloba kaka mpo babengani papa na bino na, na lopango. Mais bino boza complexe na mama Denise hein? Hmm? Hmm. En tout cas, hein, les fonds bato baobenga nga na comprendre te bato bamoni vraiment ke eyindi bamoni ke ya moto ya liboma akei na porte moko boye akomi koloba ba n'importe quoi. Mama, nasi nasaleli yo video, na prevenir yo deja. Ozongi nga pe nazongi. Boza deja nayebi te so bazala bato baya ba ekolo nini. Mambo osali deja eza mabe na kati ya famille. Mambo papa na bino asala boza makambo ebele na chibao na kati ya famille. Famille na bino deja eza bato ya desordre. Yo sikoyo ndenge oza wana mama mpenza ndenge oza wana tomoni mpe bafoto ewumelaka te ebimi namoni epa ba Marlin Kasanga bafoto ebimi donc yo mpenza oye mpenza ose okei na lopango wana mpenza otelemi olobake eh, ngam natinda ye première dame azala mabe mama oyebi ke eh, mosusu botalaka bato na soni okotala moto oyebi moto soki aleki yo na kitoko eh. So moto aleki yo na kitoko peut-être otali na soni ezaka bongo eh? So omona moto kitoko eleki yo otali na soni yo mpenza mwasi oyo mpenza yo kofinga première dame yo mwana mwasi oyo mpenza yo kofinga première dame nde bolinga bato baloba boye mpo ani bolingaka botindaka bato mosusu baza na baprojet nde mosusu aza makambo mosusu botinda bango kaka baloba Hein? Maître Dona bonsoir, Marlène bonsoir. Botala na ba mwasi oyo aza so makango ya papa ya bango. Akei ale tellement kanda wana eleki yaka se lopango na baotikela ye héritage na bango héritage na ye ezali akiyaki ofinga mwasi ya mokonzi bwana respecte mama oza na respect te na mwasi ya mokonzi donc yo okende wana mpenza ose mpenza donc kanda emati nga bo excuse nga oke ofinga première dame elongi mabe ah zwa foto na ye na ya yo mpo yo oza jeune namoni elongi no eza ya bajeune mais oa mabe apart pembe wana peut-être opakola oza elongi mabe yo nde moto oza mabe sikoyo ozowela okoma première dame yo owela yo na nani Mama mbala suka nakebisi yo. Malidi bonsoir. Mbala suka nakebisi yo. Première dame a master na yo te. Bokeba na bilobela na bino. Ozoloba ke Olive, hein? Famille ya ba impoli, mais soki balingi tomema bango kaka bongo ya solo ti. Ozoloba ke o oh, Olive azobangisa aobangisa eh, Denise. Aobangisa na nini? Olive na bino na obangisa na nini? Bino bolingi kaka biso tolobaka, aobangisa ye na nini? Oyeba ke Olive azobangisa ye apesi akorige, akorige na nini? Ba ndenge moko te, ba catégorie moko te, baza ndenge moko te. Différence ya mosika ezali. Hein? Oyo eza butu, oyo aza moi, baza ndenge moko te. Ba comparaison na bino ya buzoba na botika. Parce que jamais, jamais Mama Denise ba obangisaka ye. Ton époque ya la première dame Mama Denise Tshilombo, hein? Tshisekedi. Toza na époque wana mosusu eleka te. Poni botikali kaka na ba souvenir, ya ba souvenir kaka ba nostalgie, ya ba olive ba nini tout ça. Donc bino bozo oser bino boyanga nde bofinga la première dame. Olive na bino asala longwa siko batikaka ye. Hein? Peut-être ye pe moto azotinda bino te. Otali pena mama Denise bien pe tofinga elongi mabe. Yo nde owelaki première dame. Koma première dame. Hein? Koma première dame soko olingi zela pouvoir po pouvoir oyo ya Fatshi Beton esila sikoyo te. Esila sikoyo te. Mais non, wana respecte. Soki oza impoli makambo no eleka na famille na bino, allez, epesa mwa ba vertige, oza impoli na luka finga bato mosusu. Soki ofingi première dame nga na koya. Ere ozoya nga mpe na koya mpo na kofinga yo mpe. Parce que bino boza na respect ya mama Denise te. Mama Denise aza camarade no te. Mwasi ya mokonzi ba respectaka ye. Aza mama ya bana ebele na minute oyo bato nyonso basiliki. Na minute oyo toloba bato nyonso basiliki. Eh? Humiliation yo omoni ka yango wana. Ya monene oyo eza na kati ya famille na bino bomoni yango te. Eh Marlène, amoni humiliation eza na kati ya famille na bango te. Oyo yangi alobaka bo humilie papa na nga bo ndako na bino. Papa na bino so aza moyibi biso tosala nini? Eh? Ndako na bino natuni yo. Nasali video mais nazongi lisusu donc méchant leki. Kande leki bato babengaka mingi. Et boza na respect ko? Eh? Bino bokasa nde première dame oyo bofingi avandi aza na bato te. Aza na basoda na ye mpe bato bakotelaki bazali oyo bakolobela ye. Boza na respect. Première dame asali yo nini? Jalousie ya nini oza na ye? Kitoko nini oyo ozokumisa namoni bafoto na yo mama. Kitoko nini yo ozokumisa ke na leki première dame oleki na nini? Na ndenge ovimba wana nde oleki ye? Tolo wana evimba nde oleki ye? Ozoba oleki première dame na nini? Yebisanga. Aleki yo banda lelo ti lobi. Na éducation mpe oyo ya première dame akoki kutu kotala kutu bato lokola yo te. Ana temps mpe te ya kotala bato lokola yo. Comparaison na bino wana na olive na bino esila. Mutu na mutu azosala makambo nde aza na époque na ye. Botika la première dame tranquille. Soki ozozonga ozofinga nga na kofinga yo. Nakofinga yo, nakofinga mpe nabimisi ba makambo na bino. Omoni ndenge ndenge eza wana sikoyo, ndenge oza wana obimisi, otindi nde tosala recherche mosusu ya kati ya famille. Soki oza besoin kofinga, finga mbanda na oyo eza mama na bino. Hein? Likambo nini na première dame? Likambo nini na mama Denise asali yo nini? Mama Denise mabia abengani papa na bino aza moyibi abengani ye na kati ya ndako. Est-ce que ye moto abengani ye? Est-ce que eza ye? Est-ce que mama Denise ayebi soki ayaki ovanda kuna? Donc oyeka na ba jalousie moko boye, allez, nga asolaka na première dame eh, eh, ex Olive wana osolaka na ye et puis olalaka na basoda, kolala na basoda elingi eloba nini? Olala na basoda mbetu moko mesana, biso nyonso towuta na ba famille ya bien mama. Tovanda mpe na basoda na ba lopango esali nini sikoyo? Bino bolala basoda kasi bokende bozwa basoda na bino bolalaka na bango bakende bazongisa bilamba papa ya bino bavalise wana mosusu ya kala wana tomoni ebele yesa papa ya bino asomba bavalise mosusu ya sika mpo bavalise oyo mpe tomoni eza bavalise ya kala eh? Boya bavalise ya cher te eh? Na bamala minene minene nini tusa likambo nini eh, boni boyeko likambo nini yango ya solo eh, likambo nini yango likambo kaka première dame première dame bomoni ye nani eh? Bomoni ye nani? Bopartage émission oyo, s'il vous plaît, comme ça ekomela bango, bazonga. Soki alingi tokutana ngai na ye, tokutana ngai na ye devant lopango, place bavalise na bagode ya papa na bango wana oyo ayibaki eh, nyonso ebimi. Bima na lopango ya bato alingi te, bima na epai ya bato alingi te. Sikoyo babimisi ye, ozotya première dame. Jalousie yango ya nini, eh? Boni boye ko, zonga tala, parce que oza na temps kutu omona première dame te. Mama Denise, oza na temps omona ye te. Ozalaka na Olive na bino, biso mpe tozalaka na mama Denise. Oza na temps te, mais tala ye na miroir bien, mwasi naturel, hein? Vrai bebe lokwa mama Denise aza neti jeune moko oko na age ne kutu. Yo nde oza na, oza mwana moke, mais aleki yo na kitoko, aleki yo na kitoko mosika. Mbala suka nayebisi yo, so olingi oyo ofinga yo, totambola na basoda, tokutana ngai na yo, comme ça toloba na bien bien, parce que mama kutu aza na temps kutu te, hein? Oh, ya solo malidi ta bato mosusu. Donc bango bamonaka première dame, bayebo balobi, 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 hein? Aza folle, il faut bakanga ye, parce que mama Denise asali eloko te. Toza na kati état de droit. Okoya te ka ofinga butu boye, ofinga la première dame. Asali yo nini? Ozala na problème ne batindi yo finga.